Mbote bandeko balandi bisika nyonso bozwami lelo tozali mokolo mwa le 30 avril 2021 awala nkamba eluselemi tongo esili kotana kasi tokoloba na bino ete lelo ezali dernière journée oyo bamama bazali kozwa bacouple na bango liboso ya ndako ya mokonzi Papa Simon Kimbangu Kiangani kasi ezali pe mokolo ya monene mokolo ya makamusi mokolo ya surprise pamba te ndeko ebingwe oyo tokoyokaka ebingwe oyo asala na mokili oyo abeta abunda apesa bakisi na bato ya ndenge na ndenge kasi lelo aza na nkamba Yelusalemu ya sika lelo tokomona ye tokoyoka ye nini ayeli awa liboso ya Nzambe Molimo Santu tokondima yango te soki tolobi kasi bilili nde kolakisa biso nini ezoleka awa liboso ya ndako ya Nzambe Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani année du centenaire année ya basurprise ebele surprise oyo eza na mokolo mwa lelo ete azalaki na biloko ya ndenge na ndenge kasi lelo alobi ete aniati nkamba Yelusalemu ya sika tokoyoka oyo ya koloba liboso ya Nzambe Molimo Santu ekozala nini ngai na bino toyoka elongo na nsima ya kamera tozami na ndeko bienvenue asimami na ndeko Bronski Sombe presse information bangisi ye mobimba ese mobilize po elakisa bino bilili oyo surtout tobosani te kuna na montage tozali na papa Zikengi Biangenda pe papa Soda Vitika bakozanga te komontele biso eloko kitoko po ete tolakisa bino bolani malamu na bino nyonso.
topesa ye nkembo mpe lokumu oyo ebongi. Kungi antisuka tata kumalongo kumaliburu. Batata ba mama kiambote keto aboye tukolele tuteze le fioti na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo oyo balubi na biso yango tosalila tozana ntinsani batata na bamama mpona majote pe tozana makambo mingi tokosalela lelo nsima ntinsani oyo bazwaki bakupe te bakopesa bango nsima nde toyambi mopaya monene tata edingwe topesa ye maloba bie topesa ye te bamba te lokola yebani boye ayoki makambo mingi na Kinshasa ye moko mpe alobi te koyoka ekoki te nga moko nani ata mabela nkamba na kino kotala manso maza koleka kuna bongo bie bongo te ayebi aye te oyo akenda koloba kuna bakondimela ye azali champion bongo bie bongo te ayebani wa mokili mobimba yango tokotala ye akoloba nsima nde oyo etikali tokosalela bamama oye fete ya mama mwilu tolandi banzembo nyonso ya jeteki dirigeant na bamosusu nkolo yesu akufi bakundi ye mama na bandeko na ye balobi tokende kotala esika bati mwana bazwi mafuta to parfum oyo bamemaki kuna bakomi na nzela basoda batelemisi bango boke wapi toke kotala esika bati kolo toza na mafuta to parfum tokende kotia na esika wana bamosusu balobi non bokende te bozonga soda mosusu balobi bazali basi tika bakende na bango balekaki bakomi kuna moni mutu moko alobi non boyo kosani toye po totala esika batiaki kolo bango balobi mutu wana alobi si aza susu te si asekwaki akendaki na ye batali mpe ya solo me bakutaki fleur basika nyonso wana bafleur ebimaki mingi ya kolona lelo oyo totiaka bafleur esika batata esika bamama lelo mama mwilo bamama bokotia bie bokotia te ezali wana nde tosilisili kambo tokomisi yango na suka toyokani
tosilisi na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Kotala marche marie koleka awa tosengi de la ville ayambaye. Bana Tata Molimo Santo oye! Centenaire oye! Eunwe! O kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Ndenge tolandi maloba ya Yawe. Tozali na mopaya munene. Aloro ya munene. Akomeli biso ruta butu ya lelo mingi tomona kayeka kana bilili tona ba photo me lelo tomoni ye mbunzu mumbunzu nde tosengi na tata na biso ndeko na biso mbuta na biso Tata Edingwe place yo vandeli telema bandeko na yo bakimbangiste bamona yo pe bapeso lisusu mbote. tozomona Tata Edingwe afukami liboso ya Nzambe Molimo Santo, mai na miso ezali kotanga, toyebi te tina nini nde ye moko akoyebisa biso tina nini aleli po ete amoni Papa Simon Kimbangu Jangani Molimo Santo. Papa oye! Wala ye wana azali kokende ya kofukama na mabolongo liboso ya Nzambe Molimo Santo Papa Simon Kimbangu Jangani. Ye na mama mwasi na ye molongani na ye bango wana bazali kolela liboso ya Nzambe Molimo Santo Papa Simon Kimbangu Jangani. Wala wana ezali bongo oyo tokobengaka ete Edingwe moto na ngenge, ye wana azali liboso ya Nzambe Molimo Santo. Tata na biso ndeko na biso mbote okombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo, okombo ya Tata ya Mwana Tata Molimo Santo, topesi maloba epai ya Tata na biso Mbuta Edingwe. Ndenge tomoni ndeko na biso Mbuta Ibu pembeni na ye yendeleki basali na bango musala moko. Kimbangiste oye. Nazali nesengo mingi mpona kokoma na lopango oyo. Naye kotala Nzambi na ngai. Tato bambaki mabanga na Kinshasa tango ebembe na ye yaraki esalaki ngai pasi. Nakansaka ke église Kimbangiste ali mpona bakongo nakomi awa namoni bikolo nyonso ezali awa.
donc na Kinshasa bakosaka ngai moko na ye komona papa na ye pai na yo na valise ya mikumba na ngai nyonso na ye kotike pai na yo papa na sengi yo pa papa natamboli mikili ya poto partout nake na beti bato kasi nakoki kobeta yo te nakomi awa nde na suki yo ozali nzambe na nga mingi balingaki nga na yo tokutana te me naye komwa papa simba ngai makasi na ngai ezili epai na yo naza te na pouvoir moko te oyo bakosaki ngai bakosaki mais le reste tokosolola nkulisi papa ezali esengo mingi yo za nzambe na ngai ngai bakosingami nake poto nake partout pa bamindele nde surtout nakoki mais toza na nzambe na biso oyo nzambe mozalisa likolo na sa tindaki alobi yo vanda awa pourkui tozoboya yo nayebisi bandeko na ngai nyonso nazokenda Kinshasa nalobaki botika kokosa ngai makasi oyo ngai nazali na yango eza kolongwa epai na yo nzambe wa ngai soki yo opesi ngai makasi oyo te nakoka kobunda moko nzambe wa ngai kamata mikumba na ngai nyonso naye kotika epai na yo soki nazongeli makambo ya mabe naliso mutu te ntango nakotika natika na motema moko opesa ngai valise ya bisengo nalingi kozonga maboko pamba te nalingi kozonga na valise ya bisengo ngai mpe nakabola baninga na Kinshasa nasukisi boye na kombo ya tata ya mwana ya molimo santo merci maboko biso nyonso tolandi ete aye epai ya nzambe na ye okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo okombo ya tata ya mwana tata molimo santo Voilà, ndenge tolandi ye moko mbuta edingwe asili koloba ete akomisika nzambe na ye azali aye kotika mikumba nyonso oyo azali na yango po ete tata nzambe akoka kosokola ye alobi ete soki azongeli seka azali susu mutu te kasi azali na posa kozongela te yango aye kofukama na se ya makolo ya nzambe molimo santu papa simoki mbango takani papa
Bamama oye. Bajene oye. Bajene oye. Bajene oye. Eunui. Embazi. Ilumubia kunui. Yangalala. Esengo te. Esengo kiese kui. Sai moka sai kui. Toyoki be toyoki te. Tomoni ete. Pourquoi tata moi après tata moli mon sang dege na robaki aye bani. Tamuli pe mingi. Alors, akambo oye ya lobi ya solo apaki azui. Apaki oye. Azali tata be tatate. Yo paki ozuye be ozuye. Obana mugani ano. Likambo oye ya lobi na Bible lobi boyo. Ye moko nzambe alobi oyo akoyokela nga soni akosala nini? Kasi oyo asengaka kolimbisa asalaka nini? Mwe ya monene nde yango wana ndenge tolobaka uta kala nasalelaki mabe lelo oyo nandimi ata pasi ata molamu na kombo ya nani? Non, biso tosepeli mingi awo esali boye ye alobi bien bakosi ye mingi kasi ye moko amoni ke bikolo nyonso tozali awa aokanisaki kaka bakongo biso nyonso tozali awa banyuma kololo tozali bien tozali te batata wetu tozali bien tozali te na bamama wetu ya Kiswahili nayebaka te swahili baba yetu bozali bien tozali te achoko tozali bien tozali te bapeke tozali bien tozali te na braza tozali bien tozali te Namola tozali bien tozali te. L'Europe tozali bien tozali te. Mokili mobimba. Ndimisika oyo. Nga nalobi ola ayokaki akoya na nkambo. Mise bokoko na biso. Pasi ya bakoko na biso lelo tozali mise mpona kolakse te nzambe mpe azali kati na biso bongo nde bongo te yango toyamba ye lisusu tondima yango na kombo misato na kombo tata mwana tata molimo bandeko na ngai tokoloba nini na bandi biso moko miso na biso mamoni matoi na biso mpe mayoki oyo eleki awa na nkamba eliselelo ya sika na bandi mokolo mwa lelo ezali mokolo moko oyo mpe spécial pamba te tokoti na ane ya centenaire papa simoki mbango kiangani alobaki yango ete tokomona makambo ebele na mbula oyo papa ebingo oyo asali bamabe ya ndenge na ndenge aye komibwaka liboso ya makolo ya nzambe molimo santo mpe ye azwi asindi elamba ya nzambe na ntango ya bayuda mpe mwana mwasi ya masumu oyo asumu kaka asalaka bamabe ya ndenge na ndenge kasi ayaki kopangusa makolo ya nkolo yesu mama ya misu na ye
nkolo bato balobaki bayimaki kasi nkolo yesu alobaki ete oyo aza na lisumu te abamba mwana mwasi oyo libanga mpona koloba ete oyo nyonso akotatolaka masumu na ye nzambe akolimbisaka ye ngai na yo olobi nini eteya biso pamba te biso mpe toza na se ya ntango oyo toza bato ya masumu papa denge ndako nti baloba ete kimbangisi bakosimba bino na bilamba mpona soki bayebi ete bino bovandaka na nzambe bakosimba bino na bilamba bongo ntango ekokoma mikumba ya bongo baye kopesa ngai na yo eke ntango bakopesa yo soki ngai na yo tokutani na mabe ekosukela biso boni yango eteya biso na bino pamba te moto lokola papa ebingo asali oyo asali kasi aye komikitisa liboso ya nzambe molimo santo mpe alobi lokola akomi na nkamba tata molimo santo azwa sanduku na ye nyonso ya mabe oyo aye nango ngai na yo eteya biso